Sasa partout soko pole ngo kokote fo eba Swahili. Abali bwana, mimi nasema hivi, institution nyonso ekomaki kaka Swahili. Et maintenant, bateau bazali ko kambambo ke za baluba. Il faut pas contourner la vérité. Il faut pas dévier la vérité. C'est clair. Mbokeza dirigé par Yabalouba. Si c'est mal dirigé, ezali mal dirigé par Yabalouba. Pourquoi éviter de dire ça? Tokei na gouvernement. Na kati gouvernement tozana Balouba boni. Je crois que c'est 23. Ba ministre. Ba DG. Ba administrateur. Na katanga kutu kolobate. Plupart ba oyo bazako kimisa ba bazoko kokene na ba minéraux à l'extérieur. Ce sont les Kassaïens, le frère de Félix. Mais pourquoi vous voulez éviter la réalité des choses? Nous on parle de la réalité. Il ne faut pas éviter. Ce ne sont pas les Bazaïrs qui dirigent le Congo. Le Congo est dirigé par les Kassaïens. Mon cher ami André, soyons clairs. Toloba, les Cambodens ezali. Ici, on parle de réalité. Makambo toza komona, makambo yango toza kolobele. Mboke kufi ezali na maboko ya baluba. Mboke kufi ezali na maboko ya bakasayen. Muto azako kamabiso azali kasayen. C'est tout comme ndenge tobanda ko critiquer Maréchal Mobutu Mungala. Ndenge mokona jo Mungala. Ndenge mokona jo de COVID-12 malobe pa na yo. Ndeko V12. Fongola micro na yo. Is it okay to speak in English? No, I don't think so. Everybody speak English. Because I only have a few questions for you, but if you can explain to the people, that would be okay. And I mean, it's just a few questions that I have for you. Which language you speak besides English? Maybe Swahili. Yeah, you can speak Swahili because we have some people who speak Swahili here. If we speak Swahili, it's going to be better. Because most of the people is here, nobody is speaking English. But if we speak Swahili, I think more people can understand. We are almost 200 people. 196. Yes, 106 who's here. I think most of them speak Lingala, Swahili, Chiluba. But try your best to speak Swahili. No, I speak a lot of Swahili, but it's just like I'm more comfortable speaking English, but I do speak Swahili as well. Just go for Swahili. It's better for some people can understand, and then from there we can go. So, question zangu ni niko na question couple questions. Ya kwanza it's hard for me to speak Swahili, but I'll try my best. Muna dirige Goma na Bukavu, sindio? Sawa. For how long now? I think 7 months, 8 months now. 7 months. 6 months, yes. Yeah. Do you? I'm not really sure. I've only listened. Nasikiaga tu kidogo, but how many people have died since you guys been there? If my friend, listen to me. Atam Swahili ndasikia. You can answer in Swahili or in English. I will understand. Okay. I do understand English. You can answer in English too. In Lingala too, I do understand a little bit. Yeah. Atuna mo église tuku mubukonfi. Yep. Pale penye tuningia mugoma, tuningia mu ba enemi betu na bona abo bakingali bina tukombanisha. Kama unasikia tu na uwa bona bobe kuna tuua na shina ye tu na baua tuku mubukonfi. No, we are talking no hapana basoda. I'm talking about the population, the people. Nobody. So, no one have died. Kama unaona civil anakufa, yeah. Wazalendo na bale babandi bale bafuta bangi bale. Ba wazalendo wako mcentre ville ya Goma. Unaona combien de fois banapima kuingia?
And then my other question was, ya kwanza ilikuwa for the people that have died since nyinyi mko natumikisha Goma. The other question was, Bukomvi yote batu banakufaka. but like the people are not supposed to be dying like that. Ask me how many people. Listen to me, my friend. Don't ask me how many people. We are in fight. We are in fight. But you guys are killing the population. It's the people. Kill the soldiers. Kill the soldiers. Kill the Wazalendo soldiers. But leave the people alone. No, we're fighting. We are in a fight. We're fighting, my friend. This is a fight. Okay, since you are fighting too, the other question is like, where's the justice for you guys have controlled Goma and Bukavu for the longest. You guys have been there. I never sijasikia hata siku moja mnafanya justice for those people that have died. Not even a single person. Mulikuja kukomboa, that's fine. But those people that have died, they have family. They deserve justice. Kama tunafika Kinshasa tutafanya no, mwanze kwanza kwenye muko mwanze Kinshasa jua nini? Start from there where you guys are. Start from there. Do the justice. Go ask the people who is living in Ukraine. Go ask the people living in Israel. Go ask the people. This is fighting. If somebody is, we see somebody is not good person in front of us, I don't know. This is fighting. We don't fool around there. We just come there for the fight. We just come there for the fight. Aksanti bwana Nazania unaenda. Topesa maloba ipaya ndeko na biso azoko tuna ngai pourquoi na Goma bato bazako kufa bato baninga bolanda makambo ya lokuta ya baluba te. Balanda makambo ya lokuta ya bakasayen ya bataliban ya lokuta. Bomoni na epesi bosoki botali makambo eleki 3-4 jours awa. Bamoni président Kagame a tis téléphone na ye na poche. Poche ya téléphone ebimi et dessiné na kazaka na ye. Bomoni bataliban ndenge bayembi yango. Oh, appareil ya ko respirer. Oh, appareil ya masuba. Oh, appareil ya boye. Bataliban basali ba panel, basali ba émission kili. Et pourtant batu bakangi photo wana ezali photo ya hasard te. Ezali service ya communication ya Rwanda. Ce qui va monaka très bien que avant ba publier, ba monaka très bien que appareil wana ebimi ou bien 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 téléphone. Aki téléphone na poche na ya Kazaka na ye eza centré et dessiné téléphone. Bataliban ba salili yango ba émission. Kolutu. Oui, lekinanga. Bonsoir. Bonsoir. Bengaki na bakisela yo mwa likambo moko sur bamituna bandeko moko uti kotuna wa boni batu baza kokufa na kati ya Goma. Bolimbisi. Soki atali na budget ya République na biso ya Kinshasa, akomona que ils ont dépensé plus de 3 milliards ya kosomba mandoki. Mandoki wana ezali ya plastique te neti ya mwana mwasi wa utai koyiba na bank. Ezali mandoki na ba munition na yango. Mosala nango ezali koboma. Donc soki bango basimi mandoki wana na maboko baza ko utiliser yango bayeba ki mandoki wana oyo basombaki na gouvernement ya Kinshasa ezali koboma pe lokola. Donc soki moto akomata wa kolobaki no boni boza koboma. Mais bamoni AFC Barem 23 a commandé mandoki. Non, mandoki eza ko uta na Kinshasa. Alors arrêtons comédie wana yako tuna. Boza koboma bitumba ndenge olobi yango Ukraine, Palestine, soki tozwi Iran baza kokufa. Mandoki mosala nango koboma. Kasi soki tosali makasi pona kolongola ba oyo bazali na moto ya
Yamboka na Bik. Oui, mais le kola baza kolongwate na Bik. Tout ça la bonne. Tobunda. Voilà. Merci mingi Kulutu. Merci Lekinanga. Kulutu. Merci Lekinanga. Kulutu. Merci Lekinanga. Kulutu. Merci Lekinanga. Et ndeko nangai yeba ke tozwi minduki toza kobunda. Na maboko na biso ezali Bible te, ezande bitumba. Alors, ce que vous avez dit, que Batuboni baza kokufa boko non non. Et toza na bitumba, c'est tout à fait normal batuba kufa. Voilà. Topé sana na malobe pa ya ndeko oya kotaki depuis kala. Ndeko Sébastien. Ndeko Sébastien, ce que vous après maloba namboka na yo. La banza Sébastien a prêté et tous les cas mbalamoko et pas ya ndeko Matala. Ndeko Elombe Mobali Matala malobe pa na yo. Oui, papa Nanga, bonsoir papa Wakacha. Bonsoir Elombe Mobali. Na sepeli koyoka yo komono lisusu epesi malamu. M23 viva. Viva Elombe. Tome mabango tina suka baza kopola me baondi mate. Donc ngai eloko mongano ba papa Wakacha nalandi ba commentaire ebele ndenge bato bazo fingaka banini wana ba taliban. Donc ba mail surtout na départ aussi na maman oyo tout à l'heure sikoyo maman oyo susu amataki wana akomaki kolobelo maloba moko eza na ntina te na okotanga kombo te ozalaki obligé omonisa ye osoko oza nani omonise ke aza kutu pembe ya mwasi na yo te pa mobali ne pa opusa na pembe na yo te. Donc yango wana olobaki mabe te ndeko te kokota ngeta kondado na place wana je pense qu'à côté na retard place on se défenda qui même nga on se défendre ndenge moko bon lo kachangai na yate kyo na sala polémique na loba mingi nga no loba kaka ke no peuple zaïrois fa telema donc fa telema tous la ba révolutionnaire de vrai et pombo kana biso changer tozota la ba voir eloko moko ezo avancer te na mboka bambongo bazo bebisaka koyiba ba millions ko pesa ba Barcelone à gauche à droite na ba vage azo sala bambongo wali ngoko sunga peuple tasko bamvule bandi ba fait na peuple biso nyosto za na sima bar M23 FC Nanga biso tout mon frère bato za la ba sok boye ba kesa o chilombo akei mboke ko changer makamnes ko zonga ordre donc vraiment peuple zaïro to la muka soko mona keno biso tozolinga te makile tanga na kisasa tozolinga lettre kokota kimia vemezala donc makile tanga te ndenge bataliba bazolobaka kuna na Goma mobulu ezate nondaka na Kishasa kuna soki boke na Goma ezo inondaso ezate donc toza na bonne nzela nzambe abotela ba colonel na biso ba dirigeant na biso nyonso na yo pe papa Wakacha na musala zosala nande comme susto yebite donc on est tous ensemble tokele matobenga na Chilombo mais azokende déjà yanga nenga oloba papa kitisa nonga on est ensemble papa Wakacha merci beaucoup papa merci mingi Elombe Mobali baninga na banzi boza kolanda wana se baninga mususu oyo nalandaki balobi keno to signer na dowa boy na boy on n'a rien signé on a absolument rien signé muntu ako sabino te ke to signer boy na boye partage ya ba fonction partage ya pouvoir non on n'a rien signé sur ça absolument rien to signer iloko ata moko te wana ezali kamwa eloko moko na lingana ke ok monsieur papa Moutou papa Wakacha bonjour Elombe Zulu oui bonjour papa Wakacha bonjour panel bonjour papa Mouchi bonjour ndeko Sébastien ndeko MK ndeko Poi Papi ndeko Iguette Ige oui ndeko PMMP voilà biso AFCBA 123 toza toujours na avancement na biso toza toujours na avancée stratégique na biso papa Wakacha 365 l'homme en lettres et en chiffres voilà
Merci beaucoup bandeko nyonso boza na panel boza kolanda biso. Lelo oyo toza koloba boye toza célébrer na kati ya Nord Kivu. Mokonzi ya bawazalendo nyonso kombo na ye na kombo ya dunia Tamuga Bumwe aye ko se rendre ye moko na kati ya FCBAR 123 lelo fete eza monene na Nord Kivu kuna na gouvernorat aye ko tikela biso na ba minduki nyonso tuna mokola lelo kombo na ye bande ko benga ye le seigneur de guerre oya sala ki biso bitumba na Niamabogo na territoire ya Masisi vient de se rendre auprès des mouvements FCBAR 123 na plusieurs matériel na ye ya bitumba aye. Oui, aïe, FCBAR 123 viva toujours aux en avancement. Papa Wakacha, Pesanga 5 minutes pour Natia Malobanaye, Boutunion surtout Ayoka Yango. Merci beaucoup. Ok, merci. Walimkaribisha namna gani? Basi wengi wanaogopa kukuja. Ilikuwa namna gani Turkia itike kutoka kwenye poli? Nao wote wanachoka, wanabakia kule juu ya shida tu, wanaona kama Tshisekedi aliwadanganyaka, anasema tawapokeza, kumbe ni rufu tu yenye anakokotea. Sasa yeye anachoka mpori, anakuwa kwenye tuko maana anatoka mpori anakuwa angani. Sasa huyo kamanda tunaweza kumuona kumfahamu? Ndio, ni kamanda iko, ni kamanda brigade ya Sego. Unaweza muona hapa. Ilikuwa territoire ya Ruchuru wala alikuwa anatoka kwa ya Masisi? Territoire ya Masisi, lokalite Ngururu, groupement Nyamaboko ya kwanza. Kamanda mchambu. Kwa majina wewe ni nani jina lako? Nasema jina langu. Jina langu Dunia Hamugabungu. Kwa nini umetoka kwenye pori kwa leo? Na iko nashoboye niyo mpamvu naje gukorana n'abandi kugira dufatanye igihugu cyacu. Na wakati ulikuwa kwenye pori walikukamata mbaya, wakati ulikuwa kwenye pori ukafikwa kwa namna gani? Na wenye hata meze neza niyo mpamvu naje sanga abandi kugira ngo dufatanye. Na unaweza ambia wale wengine walibakia kwenye pori kule kwenye msitu, unawaambia namna gani wale wanabakia kwenye pori? Ndasabiye kuza nabo kubera abasirikare ba Kongo ni bazima, ntabwo ari babi. On kuna ya Nord Kivu vraiment eza koleka malamu eleki malamu na journée ya lelo vraiment na yebike bandeko bayoki na Swahili fonga Swahili na yoka te Papa Wakacha oyebi vraiment na osala makazi pour na yoka ngo vraiment merci beaucoup maloba pa na yo Papa Wakacha, merci beaucoup. Merci mingi ndeko Elombe Mobali Zulu. En tout cas, information moko ya kitoko, information moko ya solo, parce que information tango eyaka na maboko ya ba Alliance Fleuve Congo ezalaka kadi ochate ezalaka na ba preuve na yango. Je crois que boyoki leki Zulu ayena ba preuve pona kolobatrewe ke bango nyonso bakomi koya. Soki yo oza kotikala ndenge tolobaki te FARDC ekoya kokota na armée révolutionnaire. Bango nyonso bakoya kokota ndeko, c'est le moment. Yaka tobongisa Congo. Awa ezali makambo ya ba minerete, awa ezali makambo ya ba titre te, ezali makambo ya ba poste te, awa ezali makambo ya ba boya tobongisa Congo. Boya tobongisa. Na kopesa bino exemple muke. Omoni na ba plupart ya ba Rwandais, na solo makambo na soko yebisa. Plupart ya ba Rwandais bakomi ko zonge pa bazako bagunyoso bazonga zonge para bango. Bake ko sala ba activité, ko créer ba société, ko créer ba makambu. Donc, eza pendenge moko na biso. Lelo yo biso tozako banga pona tozonga na Congo. Mais non. Et alors, il faut tozonga na Congo pour créer ba société, où il y a engagé 10 personnes, où on a engagé 20 personnes, où on a engagé 30 personnes. C'est comme ça. Mais pas na biso, c'est le contraire. Tozali ko banga pona kozonga, pourquoi? Parce que ba force de progrès baza kuna na ba taxe na ba makambo kilikili bako kanga batu voyez que ba force de progrès bango pe ba comme na ba boloko na bango pe baza na ba kasho na bango. Et pourtant tango Félix azwa ki pouvoir aloba kite eloko ya liboso ya ko sala ezali ya kolongola ba kasho nyonso, ezali ya koboma ba kasho nyonso. Lelo ba kasho ezali partout tina bandako ya
ya bano ya ba force du progrès bango pe basali ba kashon na bango bande komboka ezali ya kokufa bande ko l'état azalité Congo ezali ya kokufa baninga na ngai oyo naza koyebisa bino ezali ya solo baluba babebisi Congo boya tokende Kinshasa tobongisa Congo ekoma mboka Congo ekoma état Congo ba na minute oyo Congo baza koyeba baza koseka biso partout baninga na ngai. Voilà, merci mingi petit Zulu. To continuer na masolo to pesa ndeko Ige Maloba ndeko Ige Malobe panayo. Merci papa Wakacha, merci vraiment la sepeli mingi. Nalingaki na répondre par rapport ya moi débat autour les kamo muke na zongisango pour bandeko mususu pe ba comprendre. Na ba gouvernement nyonso oyo eleki na kati ya mboka na biso gouvernement oyo na tribalisme makasi ya ba gouvernement ya bandeko na biso baluba. Alors lelo bakomi komona danger na bango bakomi koluka ko se retirer na bandenge na bango biso tout ba congolais to bali na ba province différents toza kosangana mais province oyo na makambo ya tribal makasi ya bandeko na biso baluba bango bakoma komata même na ba panel ko cibler batu pona ko kendaka ko tekaka batu manœuvre ya okangaka bango bakoma na intimidation ya ko intimidaka batu neti mama oya komaki tozana Félix ti 2040 nzamba limbisanga za mama bon na yebi pe poso na été mais na omona ke mama na mutu eza bien te je m'excuse nzamba limbisanga ai pona nini parce que batu bazomona lui il est d'accord ya ko soutenir parce que azotala mutu na ye ya province ezalaka te lelo force du progrès bazolatisa bango bateni balatisa bango force du progrès baza ba civil baza ba soldat te comment bino parti moko boye o créer groupe moko boye ya ba tobenga ba brigade OK ba rota ville ya Congo comme Kinshasa batango mal à l'aise kokenda osinga ba taxe ko nomena saka batu toujours na force du progrès jamais ozala un mungala jamais ozala mutabandundu jamais ozala muswahili surtout muswahili du bakangio rwandais po biso tout ba swahili tokomaka ba rwandais. Alors chaque province totale na Congo tozana ba plus ou moins 9 pays frontaliers na ba pays wana nyoso tobalana alors ndenge zala même ba umo baluba baze belé na kati ya Rwanda bavandi na kati ya Rwanda ebele biso ozana problème na ba Rwandais te tozani na problème contre gouvernement ou eza na ville ya Kinshasa gouvernement ya Félix eza mauvais gouvernance ou baza ko diriger mboka mabe na tribalisme et na makiona musala na aya ko bebisa toujours nyonso lelo komi luka c'est le fait pardon kovanda koyokana mais na kovanda koyokana wana soka lobaki ngo avant mais batonyo so bako kufa te atina lukiteti carrément que azana na force te ayebi penanu ko diriger mboka te amoni danger na ekoti lelo akomi ko lukake basala négociation c'est faux archi faux et ko simba te po biso zaka na posa ngala lobango make papa wakasha na insistanga chaque fois ngali nazala combattre toujours pour na gouvernement ya Félix ngai nazana ni ranki na mutu nini te mais bande on a biso nde ya baluba na comprendre ce que na sepe po bokomi ko comprendre que buzoba oboza ko sala ya tribalisme bokomi ko se retirer bino na bino malembe po ekomaka lelo so lobi problème ya gouvernement bakangio un étranger ba pesi yo mboka nao Zambien Malien soki nani mais bango peso tana bangola abaze belé OK ikande na tango na ba Rwanda bazebele bango bazokima okivana na Kasai na mboka o bazobenga bato ba lo ba Swahili ba benga ba Rwanda ba ovanda kuna ebele bazana M23 bazaka ba Swahili te li ba Congo bazali e baluba bazali pe kuna o bazali ko soutenir batika via tribalisme wana me baye barake mboka so ito okende boye suka ezakuti ya bomba mate e kozala mabe guerre civile za makasi contre bango moko na bandeko na biso moko baluba ona ngana lobaka yango wana donc gouvernement fati vraiment marato. Merci papa Wakacha. Merci ndeko Ige, merci mingi Lombe Mobali. En tout cas tikala kana position wana po mboka izako kufa ndoko izali ya kokufa tikala kana décision na yo wana en tout cas ozali na nzela ya kitoko ya kolongola bato yo babebisi mboka na biso to biso Alliance Fleuve Congo M23 tozonga po tokamba Congo mobimba tozongisa bato ya sika makambo yake ono écoutez oyo azali soki autorité morale
oyo azali boye na boye te jamais oyo kozala te bokomona bato ya sika bokomona bato ya sika et peu boye ba très bien que on n'a rien signé na Doha ya ke o ndenge nazoka bataliban baza koloba ke non balobi ke non toko partager pouvoir toko sala boye non biso totikali na esika moko kaka Félix a démissionné soki aza ko démissionner te biso toko bengana na makasi voilà tokende pa ya ndeko poto namoni omeli mwa ndambo wana ndeko poto maloba epa na yo olobi boni mbote na biso nyonso na pana mbote na yo papa Wakacha bote nazala émission na biso malamu toza koévolue bien papa Wakacha ngai na ba question na nga tuna yo question na nga liboso nayoki outi koloba awa ke ozalaki pena membre makasi ya IDPS IDPS ezalaki nini question liboso yango wana mission na nga na IDPS yes non na IDPS nazalaki na mission te nazali kaka communicateur ozalaki membre ya IDPS te nazalaki membre ya IDPS nazalaki kaka communicateur na parti politique ataka objectif ezalaki nini na IDPS objectif na ngai ezalaki ke non tozwa pouvoir effectivement tozwaka pouvoir très bien ezalaki mpe bozwa pouvoir donc c'est que mutu oyo azalaki na pouvoir abandaki kodirige malamu te c'est ça non bien sûr ok question yango oyo donc Kabila Leko mention zela ozoya na mbangu weli kamrini mela mai zala malembe zala malembe zela ide na weke ya malembe so we na panel na bakindaka malembe opposer question moko zeli papa répondre yoti na suka pour comprendre yoko ya ozo sandi tozo ko obligé ye ozo ko yebisi kaka lo je suis loin de là c'est pas ça ma question za la bongo te ba poser la question malembe o melima yoza kimia à répondre yo après au quotidien sujet au toza nango et bien là ba question pété pour aza pe na makambo aza ko communiquer merci beaucoup merci beaucoup ok merci pour na réponse Michel Zadati ya kobengana président azalaki en place abanda kodirige mboka te nde bobenganaki bi président sikoyo ntango bobenganaki président bokende kosima minduki ubi bobenganaki ye pourquoi sikoyo Tshisekedi azodirige mboka bien te pourquoi boluki kobengana ete nde bobenganaki Kabila mais bokoki kosima minduki c'est ça je reste là en tout cas ouais eza question ya bana mike tosimbaki minduki première des choses pour tosengaki ndeko tofanda tosolola ye alingaki na ye tosolola te alors comme prudence tokoki kosala lokola ndeko na biso autaki États-Unis amikufisika na bozoba te tolingai kosala yango lokola bagénéraux oyo lelo baza kokufa na kati ya ndolo na kati ya makala baza kokufa na bozoba te alors comme prudence toza bato ya mayele bato ya bwanya tozwili ye minduki po na kati ya minduki nde tokoki kokimisa ye mbangu nde le mosusu tokoki kokanga ye voilà la raison pour laquelle tozwi minduki po na kati ya minduki tokoki koyokana lokola ye azokoka te loko mosala na ye kokanga bato koboma bamosusu tu sais très bien ke bato ebele bakufi bato mosusu bakimi mbangu na kati ya Congo bakoki konya te su na Congo te bamosusu bazali baoyo basakanaki bakufi bagénéraux ebele bazali lelo na bandolo na banini bamosusu baza kokufa na bapoison alors lokola biso toza bato ekenge tokoki kokufa boye te yango tozwi minduki po tokende ti na Kisasa na banza voilà raison ya solo biso tozwi minduki. Merci beaucoup. On a la réponse. Non, il y a la réponse normale, c'est alors vous. Ce qui n'a pas ce pouvoir. Non, qui de comment on doit construire le Cameroun il y a tribalisme. Et c'est que tribalisme na mboka to bitumba ya bikolo. Moi, je suis de l'Équateur. Je suis mon 100% des bassins pour né et grandi. Alors, mais likambo oyo ya tribalisme oyo nazo ko tubeta sete makati bakasanya babenga babomi mboka bakasanya baluba babomi mboka papa na ngai eza baluba musu bazo souffrir koleka kutu babikolo mususu kaka na Congo wana preuve à l'appui na bakasai wana soko kei il y a d'autres coins oyo même ma ya komela oyo ezali te
Alors, pourquoi de généraliser un individu que par rapport, il y a un grand tribu comme des Kassaïens? Qu'est-ce que les autres, c'est qu'il est accueilli? Yo attaque représentant M23. Au ça, la ligne pour Nabaluba. Merci. Ndeko, tango pouvoir ezalaki na maboko ya Bangala, Mobutu azalaki chef de l'État, biso nyonso tobanda koloba ke Bangala, bamipesaka ba poste partout. Na batu mosusu bashanjaka ba kombo, ba oyo bazalaka bazwaka ba kombo ya Bangala. Na yebi bandeko na biso ya Baluba ba mosusu bashanjaka ba kombo ba kombo ya Bangala po bazwa ba poste na ba fonction publique partout. Na yebi makambo wana. Tango Joseph Kabila ye azui pouvoir soyez les kotaki na ba administration OK na ba bureau nyonso ya ba ministère par la fonction publique soyez na soyez. Alors ba oyo pe baza ko diriger siko bazali kombo na ye président Félix Azam Moulouba. Donc il faut pas dévier, c'est tout à fait normal. Donc s'il y a des blâmes qui arrivent sur les Kassaïens, c'est tout à fait normal ba mo baza ko diriger. Encore baza ko diriger na nenga mabe. Ce que na Kinshasa siko yawa. Bato yozo ka ba force du progrès, ce sont les Kassaïens. Ba mo baza ko piller, bato baza ko kocha ba barrière, ko nyokola bato na ba taxi ba toutes les na ba ko nyonso ya lokuta na katanga kutu kolobate. Donc bakoko yo lingi ba bakene koloba nini? Tokene koloba ke Bangala, tokene koloba ke Baswahili, tokene koloba te ba Congo. Non, bato baza ko diriger mboko baza ba Kassaïen. Atako ba nyonso baza ko zuwa mboko. Oui, avec beaucoup de respect, mon vieux leader ya Congo, qu'est-ce que ça boy? Ceux qui bina besoin pouvoir, beaucoup ça la yo wakati représentateur M23. C'est ce qui d'accueillir. Nanga rien d'acquitter comme président. Yo ko ça la ligne pour la bakasa, c'est ça la question. Mais donc moko ngai na ko kende pa na biso na ko sala bilanga. Ngai na ko sala bilanga na ko kende na ba makanisi na zana ngwawa na ko somba 10,000 têtes ya bangombe na ye naona na Kasai wana na che bangombe na pesi batu misala tina ozo koma na question te Zélande c'est là va répondre yo c'est là va répondre yo c'est là va répondre yo Kasai na yebisa ke makana kosala yangwana mais bino bataliba bozala kana papa wakati ya motion bino bataliba bozala kana na kimia te pona nini bozaka agité. Hein? Bosaka jité pour nani. Soki na panel zela bateya yo peut-être obongwana okolanda nzela na biso. Oza agité. Zala kimia ndeko. Oza mobali zaka agité te. Ozo poser ba question ozo tuna yo okosala nini yo pona nini bozaka boy. Zala poser zala kimia. Zala tranquille papa wakacha ko répondre yo parce que aza mayele makasi aza na ba question nyonso tuna ko répondre. Ou ya ko agitation makasi belika munini. Hein? Oh là là. Merci Mingi. Papa, okay, merci pour la. Papa, tu as bien protégé. Il faut protéger mon conduit. Oui, Aza protégé. C'est bien. Vous êtes en train de bien travailler. C'est bien. J'aime ça. Pona ko bakisela na maloba ya ndeko Zulu na ndeko papa Wakancha. Ndeko mituna ezali ya yo kasi ba réponse ezali ya ye. Ko contester réponse na été ezali ya ye moko ndeko. Akoki ko répondre yo ndenge mosusu te kaka ndenge ye aza ko penser yango. Voilà ici ka tozali na moi doute na ba intervention na yo puisque yo lingi ya répondre yo na ndenge yo lingi ya répondre. Or ba réponse ezali ya ye eza ko uta na bongo na ye tikela ye temps à répondre yo ndenge ye aza ko kanisa. Merci mingi ndeko na ngai. Merci mingi lombe mobali lekinanga muchi. Merci lekinanga Zulu. Ndeko ebate ngombe moko zrana biso eloko moko ngombe moko lelo yo ngombe moko azana $300 bangombe babimisaka miliki wana soki lelo nakei na sombi bangombe wana nakei nango epa na biso na Kasai kuna na kopesa bato misala na sali société na ngai ekomi kobimisa miliki Kasai ekozanga miliki te na bamboka ya nzinga na loki esika ba soso mine mitano ndobi ba multiplier bakomi ko baka maki bakomi ko sala boye société pona ko sala ko ba congélateur ya minene o ya ke conserver ba soso ezali na pesi ba tumisala
kolia ekomi pamba, ngombe ekomi pamba, miliki ekomi pamba, soso ekomi pamba. Voilà les idées. Batu bazui misala na komi kofuta batu misala. Il y a beaucoup de choses à faire. Ce n'est pas pour rien. Tu as qui na poto pour na mécanicien yaka. Mécanicien yaka na koya ko tete na zo bunda wako na ko ministre na ko soki ba ko ba moneke non baza na poste songolo pakala ba ko pesa ngai tant mieux. Mais soki ba ngai moko na ba mécanicien nga na za na ngo ebele. Donc, il ne faut pas s'attendre très bien que nous soyons à Costa Rica. Qui peut faire développer Bamakambo et belé. Donc, ce qui est là, en Chine, au moment où il y a belé, oh, il y a des biscuits. Tu vas bien comme mon toit fani nanda kunaye, azoko sala ba biscuit. Mon toit fani nanda kunaye, azako tonga ba ketch. Mon toit fani nanda kunaye, azako tonga ba chemise, ba pantalon, nanda kunaye. Ça ne demande pas que vous allez biloko ya kalezaki, il faut que vous allez ba industrie, au moins ba machine minene. Non. Monde essaie de faire biloko comme muke, eza machine ezo ko sala ba mikate. Eza machine muke, ezali ko tonga ba pantalon, ba jeans soyo, ezo ko bimisa 310, 410 par heure. Il y en a beaucoup. Chine a développé ba machine nyonso nande ko ngai. Tambolaka kendeka partout, au moins ndenge mukileza ko tambola leki. Merci beaucoup Papa Wakacha. On a clôturé pour un acheter n'angai s'il vous plaît. Moi quelques secondes si vous pouvez me permettre. Quelques secondes. On a clôturé n'angai baboy. Il de kimi ha jova. N'angai baboy Papa Wakacha. Nani oh pardon. Nanga a organisé qui élection. Nanga ça serait cause de bitumbana et la cause réelle c'est la constitution 64 na tout petit avec des gens beaucoup bien tête normal langue. Voilà. Ndeko MK malobe pa na yo. Papa Wakacha bolimbis na kitisi a distraire biso. Oui, ndeko, merci mingi petit Zulu. Merci mingi ndeko. Ndeko MK malobe pa na yo. Bonjour Papa Wakacha, bonjour Papa Zulu, bonjour Papa Mouchi. Non. MK, KM, déjà, tous en différence, mouké. Et Zanga Indien en zo solo là. Ok. Pardon, Lindi Sanga Penza. Ok. Ezolo de Kamborambo Canabiso. Nalandaka Papa Wakacha mingi. Papa Wakacha zali donc Papa Nanga Mobimba. Il est sorti pour 2 heures du temps. D'après ce qu'on a causé na bino bandeko surtout Papa Zolo na Papa nani Mucha bo limbisanga penza ngai ba question na ngai na po eza papa ni nazotu na po loka boza bino so boza ba papa na ngai na ebite muto na za mukolo na yao ba question na ngai kende ka normal kana kimia litosili kambesili muto no kimsa moninga za wate Papa Wakacha zalaka tangu nyoso. Ok Papa Wakacha pona ngai na koya na idée na ngai selon ngai na boule petit no ndenya zo boule po ngai na zana ngani pour ni contre ngai na bimana Congo kana kam ko basale élection na koya émotion na koya na bimina ngana Congo ndia bon Papa Wakacha likambo yo sala bo ngai na zo kanisa siko selon ndenge gouvernement ya soki lelo nangaye akomi po ya kuta na idée na koma président ya zana idée ko koma président te na yebi ya zana idée ko koma ko zamboka ko koma président na linga ka libérer so qui a libéré est-ce que tribalisme ko sila ou bien ko sila te exemple tuna to biso na programme na biso tribalisme ezalité tozali koya kusala fédéralisme province nyonso ekozala na bakonzi ya mboka wana bakodirige yango epa bakonzi ya mboka wana donc makambo ya tribalisme epa na biso ezali te tout d'abord epa biso tozali okomona bikolo na bikolo ezali déjà na kati ya Alliance Fleuve Congo M23 na banza ozokomona bilili ozokomona kati ya bilili ozokomona baoyo baza kuna biso yo tozali baluba bakasayen tozali na alliance bikolo nyonso ezali na Alliance Fleuve Congo M23 donc eloko kombo eloko oyo tokobunda po toboma complètement eyokanaka te na Congo
ezali tribalisme. Jamais, jamais, tokoti ke iloko ane le cas. Jamais, ndeko na ngai. Donc, côté wana bosana, po tokobongisa Congo et kozala inu. Jamais okomona ke, neti toza komona siko yawa. Soki okena katanga, bakatange bakolela. Bakasayen bazwi biso province, bakasayen bazwi ba fonction nyonso, bakasayen bayoko boto la biso ba boye na boye. Alors, soki okena Kinshasa bato bazako renye siko ya bazaka bakasayen. Force du progrès ba oyo bazako kanga bato, ba taxe, ba boloko, eza bango partout na ba ministère na partout, chiluba pana chiluba. Donc biso ya po Congo et comme Congo ya congolais nyonso ndeko na ngai. Côté wana zala na kimia. Wana c'est avec ceux qui boye ekozala ki koloba tribalisme beaucoup ya tribalisme c'est avec le tribalisme ndelo ko zobo mabiso ba congolais nde yango za ko pesa lelo nungu na kati mboka nde yango eloko na budget na bino na yambo yango wana oui tribalisme zobo mboka etambo sala mboka c'est avec nata ya Kabila tribalisme zalate to izalaki. Pardon, anita mutasolo na zana papa wakacha na yedi adama hele makasi na boy mutasolo. Non. Non. Oza na besoin ya réponse, oza a besoin ya mutu ko répondre. Ndeko MK azana droit ya ndeko MK docteur Power azana droit ya mention. Azali na droit ya mention. Peut-être que likambo lobby yenda azana réponse. Yokai. Merci beaucoup. Bon, nayo kindeko otuni motuna na yo est-ce que nata ya Kabila tribalisme ezala kité. Otuna na yango wana. Bon, d'abord tango zotu na question wana nga personnellement nazo ke insinuation ngolo baneti AFCM 23 eza prolongation ya Kabila. Non. Permettez nazo ngama one na mituni question wana. Mais pourquoi c'est ok, yango eza prolongation à Kabila te. Et même Kabila, so kita na tribalisme ezalaki lelo ye moko nenga comment combattre le tribalisme, je ne pense pas que c'est que apprendre les so que tribalisme faisaka avancer mboka te. Mais ba élément ezo prouver na époque ya Kabila que tribalisme ezalaki yo moko moto yebi yango. Mais AFC a garantir yo boy que tribalisme eza germe moko e faisaka que bato bakoma bazwa koma na ba rebelle bato bakoma lelo bamona ke injustice eza na kati po tribalisme et se bazaka na méritocratie te tribalisme esalaka ke ata ndeko na aza mayele te po aza ndeko na onde tia wana donc eza contraire ya méritocratie oyo AFC ezo prôner lelo ke lobby totia mutu azo mériter na place oyo azo mériter et en même temps soki totia mutu wana oyo aza supposé kazo mérité photo senga et exigence ya résultat ya place oyo ya koti il faut tout monde résultat donc FC za prolongation ya Kabila te mais nous pensons que c'est Kabila qui a compris que peut-être biloko oyo puisque bato nyonso baza na FC za ka bato bato oyo baza proche ya Kabila te ils appellent bato ba combattre Kabila baza na FC donc il faut comprendre que c'est un mouvement indépendamment de Kabila nda ko kokota na FC mais biso to kokota na pas Kabila te merci. Lokola papa wakacha pa s'il vous plaît, ce qui n'a pas eu bakisa dans le même idée que ndeko nangai Power ndeko nangai na mboko yonga na vandi iloko moko babengaka racisme ezalaka kasi racisme wana bakonzi bazwa mwa mitindo pe ba contre comment on dit ça ba contre mesure wana racisme wana bacha balwa kasi eza ko empêcher te moto esika ya vandi azala na racisme wana eza ndenge moko na tribalisme kasi soki moto ba konzi ou bien moto a constaté que moto aza ko sala tribalisme il suffirait ba konzi ba ko sala ba loi oyo ko permettre congolais nyonso akende ko poser oyo ba bengi plainte na ye pa ya justice de façon à ce que balanda masolo ya moto wana oyo aza koposer tribalisme soki bakofutisa ye ba amende bakofutisa ye ba amende soki pe aza na condamnation ya temps ya prison akozwa temps ya prison kasi moto nyonso oyo l'état nyonso oyo
akoki ko empêcher moto azala tribalité to pe azala pe raciste te. Voilà un peu ce que nalingai na bakisela yo ndeko na ngai. Merci mingi. Ok, merci mingi na yo kibino deja na mwa ba ide mike na zalaki na o ibika kaso kumatina panel mingi oyaki na ngwe ko kima na kaka tiki eloko kaka ngai na ko bakisa bino boza ba papa na ngai selon ngai imagination na ngai na génération na ngai ya sikoyo iloko nyonso zote ya gouvernement ya sikoyo ya nyonso bozoke na ngwe ko distraire ba congolais tout ezala gouvernement ezala bino boza ko distraire ba congolais po parce que ata ndeko ya Felix akufite ndeko ya nanga pa akufate ona nsuza ba distraction. Ok, ndeko MK ozali mwana lokolo lobike bisunyo tozali ba papa na yo ozali mwana muke oyebi eloko ata moko te biso ba papa na yo tozali koyebisa yo pourquoi tozali koloba pourquoi tozali ko bunda ozali mwana muke kenena no omela mabele ya mama po nanu okolite oyo makambo toza koloba eza makambo ya bamikolo eza makambo ya bato ya bwanya bato ya mayele yo mwana moke kende nanu komela mabele tango kokola okoyeba eloko nini babenga mokili okomena na niveau wana te. Voilà ndeko KM malobe pa na yo. Bonsoir papa Wakancha, bonsoir papa Mouchi et bonsoir papa Zulu. Bonsoir Elombe. Oui, bonsoir Ndeko KM, bonsoir. Bonsoir Ndeko. Na bandeko na nganyo so baza na panel bo baza ba FC bar M23 na pesi bango mbote et bonsoir. Nga nazalaki na ebele te na sepeli nde mokolo ya lelo papa akanyandeki ya mati panel nga nakotaka panel ya papa Zulu. Na mokolo ya lelo na olinga nde nasola kaka na papa Zulu. Papa Zulu naza na eloko moko oyo nakoki kopesa yo po opesa papa Wakacha. Mais il faut sala makasi na ngonga oyo na oloba soki moye ezali osalisa nga mpona tosolola moke ndenge nakoki kozwa nga ndenge nini ngai mpe nakoki kozwa yo ndenge nini mpo opesa ye kosunga biso mokolo ya lelo butu ya lelo lobi na tongo na lobi na 12h soki olekisi yango yo moko etali yo me nga naza na yo posa papa Muchi na papa Zulu bosala makasi nazwa contact na bino. Ok, merci beaucoup. Contact à papa Wakacha. Ozala contact à papa Wakacha, j'espère. Il y a biso aussi kaka numéro na on ba privé na biso papa Muchi nangai. Comme ça tokoye ba ezali kambunini. Merci beaucoup ndeko. Ça va bolu kangaka kana banani awa ta TikTok bokozwanga na message na ngai tokosolola pona pesa bino nani wana. D'accord. Tikila biso ba numéro na ba privé comme ça tokobenga yo ndeko benga. Merci beaucoup. Merci papa. Merci Elombe Mobali KM Namboka yo ozali topesa nano ndeko docteur Power. Docteur Power ozali na ba commentaire ozala makam Elombe Mobali docteur Tomoni ndeko unité azawana bandeko bilombe baza wana déjà alors na évité nani azali prêt pour na kozwa maloba ngai na kozwa je sais pas ce qui olingi. OK. Docteur Power aza na une motion quand il veut alors merci beaucoup papa Wakanza, merci Ndeko Zulu. Bandeko nyonso wana panel na pesi bino nyonso mbote chacun na ba engagement na bino pour na mboka na bino pour na mboka na biso nyonso Congo. Personne d'entre nous na diaspora koki kobosa na moi ata na bino yo bozwaka po bolobi na makambo yekolo. C'est très important parce que tous les jours nous autres on vient d'une manière sporadique, on vient à responsabilité mususu tuzanango, mais nous devons reconnaître de votre côté tout ce que vous faites. Félicitations à ça et je suis sûr que la patrie de vos ancêtres vous restera toujours reconnaissant.
Maintenant, Merci moi beaucoup. je viens par rapport à l'actualité. J'ai suivi la diatribe de représentant de la Belgique au niveau de l'ONU, où il a posé son diagnostic par rapport à la situation sociopolitique dans notre pays. Moi, ce qui m'a beaucoup interpellé, c'est la manière où la Belgique n'est pas allée sur les dos de la coulière, surtout pour rapport devait être échangé. Et pour moi, c'est ça ma reconnaissance. Hein. Ma première reconnaissance c'est par rapport à FCM 23. Toute organisation dans le monde, il y a des choses parfois qu'ils ne voient pas. Mais je trouve que le leadership à ce niveau-là, ils sont en train de travailler pour rectifier là où il y a les erreurs, parce que ce sont des êtres humains. Mais il faut reconnaître que cette organisation qu'on appelle FCM 23 nous a échappé à ce qu'on quitte de la République et on devait voyager vers les royaumes. Parce que le messieurs, rappelez-vous, vous avez vu même la chaise traditionnelle qu'on avait amenée au niveau de la présidence. Ni honte, sans vergogne, il a réussi ça parce qu'il se croyait déjà devenir roi. C'était un dictateur. J'encourage toutes les couches de Congolais qui comprennent que nous n'avons aucun espoir à celui qui dirige, à celui qui est appelé aujourd'hui le président de notre pays. Il n'est pas là pour notre intérêt. Ce sont des gens qui sont venus s'enrichir et mentir, à lever les Congolais l'orgueil d'être un peuple. Aujourd'hui, il nous a rabaissés. Regardez dernièrement même une petite pluie qui est tombée à Kinshasa. Vous avez vu l'état de la ville. C'est comme la tsunami vient de passer. Donc, nous devons comprendre que ces gens ne sont pas venus pour nous. Et s'élever, dénoncer, s'élever, s'indigner de cette situation, c'est déjà un acte patriotique. Nous devons nous indigner. Je comprends ceux qui viennent avec des doutes. Oh non, vous êtes venus avec les... Oh non, mais nous vous disons, venir, les Rwandais entrer, agresser notre pays et soutenir un mouvement, c'est différent, ce sont les deux mots différents. Il n'y a jamais une révolution sans qu'ils aient ce qu'on appelle base arrière. Ça, c'est connu. Et s'il y a un parti qui a toujours été proche du Rwanda, rappelez-vous, c'est l'IDPS. Je peux vous citer des moments ici. Je vais vous parler de Moubaki. Je vais vous parler d'un vieux Etienne. Ce n'est pas Papa Wakanda qui va me contredire. À Kisangani, nous avons vu vieux Etienne passer à revue les troupes. Si vous avez un niveau intellectuel élevé, vous comprendrez la notion de passer à revue un troupe. Lorsque vous passez à revue les troupes, ça veut dire que vous reconnaissez l'autorité de ces militaires-là ou de ces troupes-là, et ces troupes-là, vous reconnaissez votre autorité. C'est un soutien absolu. Nous avons vu ça. Et même quand Mouzé entrait, Tshisekedi était à côté de lui. Vous vous rappelez, si aujourd'hui, l'un des motifs de M23 qui ne sont pas d'accord avec Tshisekedi, c'est parce que Tshisekedi ne respecte pas les engagements. Le commandant Willy Ngoma nous a expliqué pourquoi ils étaient à Kinshasa 14 mois. Mais qui ne respecte pas les engagements. Un monsieur comme ça, vous voulez qu'on fasse quoi avec lui? La République est plus grande qu'un individu Tshisekedi, qu'un individu comme moi qui vous parle aujourd'hui. La République est au-dessus de nous. Si nous nous retrouvons avec un monsieur qui nous amène à la destruction, nous devons les freiner et le plus vite sera possible, ça sera un acte patriotique. Voilà ce que je voulais dire ce matin. Merci. Merci Elombe Mobali. Docteur, en tout cas, maloba soka docteur ezalaki soki muntu azali kobebisa république, il faut tout ça par tous les moyens. Ndenge article 64 elobi na biso ba moyens nyonso toko utiliser minduki mabanga et tout on va utiliser bande kuna koyebisa bino eloko moko na minute oyo Félix azana sécurité te nazoko kama ndenge ni ba généraux na biso ba capitaine, ba colonel, ba nini, baza ko banga ko sala coup d'état. La minute où Félix Azani ni le part. Souki ata lieutenant ya pambo ya bimi akangi aéroport wana. Ke ako kita di suso wate. Et stili Félix Akimi. Mais ezo kamu sangane bazo ko kanga bangolo ko ba puku. Ba généraux mobimba bazo ko kanga bangolo ko ba puku. Bazo ko kanga ba généraux on dirait que bana mike. Dans la que général Azam, tout le monde a commis 4 niveaux, 4 étoiles. Azam, tout le monde a un service nyonso. Likamoyo et go la yete, le collègue le mwana mouké. Azam a une information nyonso à chaque minute. Chaque minute, vous êtes à chaque instant. Mais, tata général Oyebaye ko kanga bango na Kisangani.
bato bauti na Kisasa baye kokanga ye na Kisangani. Ah, mais tango nungu wana eza kosalama na Kisangani na Kisasa ya yoka kite tango avion elamuki eye na Kisangani ekiti baye koluka ye badie non ça Général Makenga na ebi bien que bambula nanga ese eleki limbisa ngana kota armée. Et en tout cas, il faut une côte armée. Papa coach. Papa, on a droit. Papa, on a droit. Papa, on a droit. Papa, on a droit. Félix, à l'obio, na Monica na côte armée. Mais vous avez commandant suprême. Vous avez déjà une armée. Félix a évité que. A évité. A quoi t'as dit? Zelensky a liqué dans Maïle. Félix a évité qu'à la soda. Aza ko ibisa bato na Monica na kota na comme militaire. Mais vous avez un commandant suprême et vous avez une fonction militaire. Ah non, tout ça n'a pas si. Bato e baza ko résister que mon toit na to bengana ete en tout cas mawamingi. Kokene na ngaya Goma na kokene ya Mbaloyo ezali na okena bisa général Makenga est-ce que nako tata nako ta armée te nako ta armée na lata Sokoto na lata nako ta armée révolutionnaire eza elengi musala na ya non ba ko affecter na information voilà okobundate mais information tu peux vous avez l'armée ezali kinanga ndenge olobi ezaka ko za affronter ba misala ezali ebele ba minga ka bazali ba avocat bazali ba docteur bazali ba administration ezalaka et tout ça ezaka kana bunduki liboso ya affronter administration ezali ezaka kana ti musala ya ba société ba fonction nyonso ezali na kati armée nyonso. Oui papa. Ezali na bato yo ba benga ka ba personnel civil ba persi. Ba personnel civil bazali ba pesaka bango ba formation de base mais bazali ba civil oyo basala kana ba militaire baza obligé balataka uniforme parce que bona uniformité na kati ya place nyonso ba militaire bazali yango wana omona clair moko ba journaliste so bake kuna il faut balata uniforme bato mususu oyo bazo sala na logistique na administration baza ba mais quand même bazozala il faut balata tenir alors wana ba pesa bango ba formation basique de base wana pour babenga ka bango ba persi personnel civil alors ezali et puis na ba oyo bazali ba réserviste bazali wana oyo basala musala liboso ou bien kala baye soki ba réserviste mokolo et moi revue annuel ba réserviste soki bakamati soki ba réserviste soki bakamati Sokoto soki bakamati Sokoto lisusu bakoki ko récupérer ba réserviste pe bazongeli en cas de besoin yango wana ndeko unité ayebi vraiment ba département ezalaka na service militaire soki balobi ke militaire ezalaka bato bazala na minduki na fronte ba mama mosusu na batata mosusu ba oyo balambaka biloko ya ba militaire eza service pe à part omoni bato moko kuna ba mama moko boye baza kuna bango balambaka bambalaka biloko ya ba militaire kotindela bango biloko ya kolia et tout ça ba misala ezali ebele na service militaire ebele voilà. Tokene nano pa ndeko PMP maloba na mboka na yo elombe mobali PMP na banzi ndeko PMP azali disponible te toleka epa ya ndeko mama Zania maloba na mboka na yo Mama Zania azali yepe prête te tokeye pa ya ndeko Dali
papa kancha nazali nando luka mwa place naza musala Ok. nga nazolanda na ngai émission kaka ndenge ezoleka boye me na koti mpo nayokaki eza na ndeko mwa bandaki kotuna-tuna o mituna nde nalii nayanola ye boye ye azotuna mituna lokola ye aza belge aza congolais te lokola aza tanzanien lokola aza rwandais ugandais nayebi te bitumba oyo eza concerné na biso nyonso bacongolais bitumba oyo etali mutu nyonso mwana moke mokolo ntango yo ozoya kotuna papa wakancha bakestion apesa yo biyano donc yo oza okangi maboko ozotala papa abunda na koyoka voi na yo oza mwana moke so ye papa ya mokolo azobundela mboka na ye donc yo jeune okangi maboko ozotuna papa ya mokolo apesa yo biyano oyo mituna ozotuna bakestion mpo ye apesa donc yo oza okangi maboko ovandi ozotala mikolo babunda balobi bitumba mboka bato baoya kokamba yango eza bana yango ya lolenge lokola yo oyo est-ce que tokotia espoir na moto lokola yo ke lobi soki bapapa wakancha bazate bato bazobunda bazate yo koyi kobundela mboka bana to bakoko bakoya na nsima avant kotuna koloba likambo balola nanu lolemo na oso oza na eloko te vanda kanga maboko ovandi na si ozoyoka mikolo ozoyoka bato ya mayele nde bazosolola kwaka kotuna bakestion bete teke soki bozwi pouvoir bokosala nini donc yo na vi na yo orevara te mokomo oyo mpo kokoma président ki président oyo eza titre moko il faut bato mosusu bazwaka yo koyi kozwa te okamba mboka na yo Merci mingi mama Yabana. En tout cas, tozali 12h53 minutes. Awa tozali bakala mingi dans 7 minutes aux 13h et na banza toko passer na kanisi je sais pas ba leki oyo Zulu na petit muchi na ebité rini ba banda soki toko passer relé para bango bakala mingi te parce que ngai na kozala recommandé que na kende na misala misusu mais entre temps tozana bino ba petit wana ndeko Dali maloba na mboka na yo na banzi ndeko Dali azali prêté ndeko PMP est-ce que vous commis prêt ce qui vous allez prêter et vous allez continuer comme tu sais pas tout mosusu oui papa na commis prêt malobe pa na yo elombe mobali bon ngana landi panel nyonso te mbote nano na ba paneliste nyonso na landi mobimba te mais eloko matisa nga mafuta ezalaki ndeko Dubai na ndeko André tango baza koloba ke bolobela gouvernement botika kolobela bakasayen précisément baluba yango nalinga na tuna bango boye bato oyo babetaka mwasi wana avotaki Moïse Katumbi na élection ya simulacre élection na bango ya 2023 tomonaki bato bazobeta mama na tai polo ya Moïse avote Moïse ezalaki ministre ya gouvernement ou ezalaki ba peuple. Je pense que nous avons raison de condamner nos frères Kasaye, précisément Baluba, oyo bazali ko appuyer mabe ndeko Félix azali ko sala. L'exemple ezali ebele belé. So totali ce qui a bé ou père le nom m'échappe oyo Bekanda. À propos na ye akoma ko tenir. Soki totala Augustin Kabuya aza conscient a révélé que peuple mais ils n'ont pas compris. Au lieu de condamner Tshisekedi ndenge azo gouverner mabe mais ye akena ngona tribalisme bozo condamner pour aza muluba. Totali bourgmestre Kalamu biso to botama pouvoir eza biso boye gouverneur ya Kasai kuna espace Kasai eza pona Félix Mutakonya tate na campagne nyonso wana nous avons droit ya ko condamner bango. Na Équateur tozali na sénateur Kasaye papa na biso Mukamba atangela na Kasai député ou sénateur ya ekolo ya province mususu azakuna tribalisme eza makasi so totali ba parti politique na biso
C'est le seul IDPS au numéro 1, je pense que Tina 6, c'est ça, Kassai. Donc, nous avons droit. Et là, Maïta nga izalaki pona bango. Batika kolongola bandeko. Tangu ba disosha bazako lo baba mama esbo kanga minoko pouvoir na biso. To mona ta vidéo e circulate atuna ki ndeko yo mataki na panel mukolo wana. To mona ta vidéo te asalaki ya tiango na media biso to mona ke ndeko a contredire. Mutu moko te azo contredire. Tangu Félix alo ba machamu menu mutu moko te a contredire. Tangu Félix a kosi na entrer à pouvoir ba bomi ba ndeko nga ba luba na kikwit. Mutu moko te a contredire ki ye. Nyo so wana eza fruit ya nini? Ça fruit ya tribalisme. Donc continuer kaka papa yo pe oza kasai mais oza na raison na yo makamozo sala yo bibika pinga Peru baluba conscient toza simana bino tozo beta maboko tozo zela kaka AFC ya ko libérer biso na passion toza nango na banzi na suki wana. Merci Mingelombe Mobali. Mbote bonjour maman Victoire na mboka ya Belgique. Topesio mbote mama ya bana. Yo na libota na yo mobimba. Ndeko HK maloba na mboka na yo olobi boni. Wakacha mbote nanu. Mbote lombe. Ndoko na ena loba ezaka kaboyi papa na ngai. Biso tokokite komata kofinga. Kofinga eza malamu te koza papa. Bon, papa, pona nini etumba oyo bolinga bobunda ngo na ndenge mususu te bino boponaki kaka koya nango na ndenge ya oyo toyebela papa na biso Rwandais Kabila le père ayela todi conséquence ya etumba oyo ndenge papa Kabila le père aya ndenge pe ekomela biso yako bino pe boponi pe lisusu kaka nzela wana soki ke bobengani papa Tshisekedi Félix ke bino bosi ekobotela biso ngambu lisusu na Rwanda te po toboyi te Tshisekedi akozala na mabe na yo okozala bosepela na gestion na ye te me bokoka kopuna ndenge mosusu ya kobundela te mpona kobengana ye eloko biso tozoboya banjake lobi tokomona ke Rwanda akoma ko réclamer ba droit moko boye ke bosinyaki na ye ko boya ko benga na Tshisekedi ponga pe na kasa na ko loba te ke o bona bote makamona tribal nga na yebi yango te mais tolingi to loba kaka ke ndenge bino boponi ko yela nzela wana lobi ekobotela biso lisusu problème te. Merci. Bon, to répondre yo question na wana o répondre ngai papa. Papa Kanakolo ba liboso na pardon. Ya so le docteur maloba na yepana. Oui ndeko otuni mutu ya malamu. Bon, moni bato soki bazoko tsabangwelo komoko na mutu faut kopesa bango chance ya kolakisa kiza lokuta obieza ya solo. Question ya liboso na ko rappeler soki eza moto moko ya signaki ba accord na ba Rwandais. Il faut yeba bien que eza moto ozo pekisa to lungula ye. Pona confirmer yango zwaka maloba ya ndeko babengi biselele. Félix Tshisekedi atinda ye autant de fois comme on a Kagame que Kagame yo moto za na ba relation yo moto yebi communauté internationale ngana za na relation mon côté donc yaka to exploiter ba minerais or ya Sakima moto apesa bango